Alors sikoyo Five, yo na part na olingi ba récompense ya mosusu na voyage ya Europe après avoir kobinela mutu, basombela lopangu quoi, parce que er déjà na moto osala na parde tinga na film na film boye, nazala na mayele ke na moke nazwaka fo nasalaka boye boye, oyo ezaka eloko nakozala te, nakokóma na place na mosusu, mai nayebi ke no nabimaki mpe nazalaki nango, ozalaki na mposa ba récompense yo na Non, ba récompense nga na nini? Asala nini kuna? Nana kosa kuna na sinya. Ezaka obini ya déjà, otika obina moitié ni oservaki mpe na orchestre. Eza kaka makambo selon ke bisika owuti, otali beti owuti na makambo nondo ozomona, omonake makambo omona kuna ezaka oyo evandeli oka na motema. Ba récompense nga nini, yaya? Récompense malamu ezalaka pa ye mo Nzambe moto récompense na bato. Neti nga nde naza boye na vai nanga boye, vie na ngai nasi napesa na maboko ya Nzambe. Yaka par rapport ya internet, moto akovanda nini te, mpo nga navanda babato naka motema so nga moto afinganga te, ata mobali nanga olekela nga maloba likolo te, naka pena. Donc so oleke nga 2 3 mono obeta nonga, eza motema mo misiki okopa eloko chou. Donc na sens wana nayaka a te mpona kosala ba n'importe quoi, navanda na plateau te mpona kosala ba sentiment. Tendance naza boye, abino na orchestre te, tendance azalaka danseuse te. Soki aza mwana mwasi ayebi monde ya musique, so babima na ba musicien, so ayebi mpena ba musicien solo ya sango ya nkombo, so abeta na bango, seke vi na ye eza mabe, faluka Nzambe. So babeta ba musicien, beta beta ba musicien bamunzanzamba, donc asala mpe kaka na ndenge akino olukano Nzambe. Ben oui, mposa ye menga fivete omona nga boye te, sa Nzambe nga na omona te. Lelo nga baofinga nga bapota te, makolo ya fime basika finga, azaka fi ya mini, fi ya porter, fi ya kaso na kaleme nga avanda bola tombo lokolo mituka eleka. Nga aza mwasa ba musicien, kotanga na télévision te, mwasa ba musicien, mwasa ba leader olanda. Mais leader moko mpena akenda mpena na studio nde babengai mpena paka pa président ya biso ayebisa mpe donc oyo mpena nayebi te mpena. Donc danseuse wana mbinga aza na kalembelembe wana, donc yo mpena na ye nini o te, donc yo mpena ebike mwana wana mpena azala momi nanga oyo nakota te devant te, Nzambe akokanga likolo, nakufa, bakunda nakota nsa mabele. Ba propos oyo ye mpe atenaki na émission, ata nga moko mpe personnellement esepelisaki nga te, esepelisaki mpe vie na Oken Piana te, pareil esepelisaki mpe Manike te. Mais tomoni yo okoti guerre na yo te kaka boye, parce que nono badiama aza soki sere na yo, toyoki ba rumeur atindelaki koso mbongo mpo finga. Atindelanga mbongo nafinga te, atindelanga mbongo nafinga mpo wani singa kote koya nonono nayebi te. Yo bina, obina na Quartier Latin, ke na bina kuna ko nika bina, bato tu baoleka babina kuna, bavanda balia na ye, balali na place moko po boya oloba pourquoi nga na sentimental te. O comprendre, ata mobali obimi osali ne kaka 2 semaines bokabana, azali kaka mobali nao. Ata bosali 3 jours bobimi, azali kaka mobali, mpo obimi boyebani mitakala. O comprendre affaire yango, toza ba sentimental te, mpasi ekosa biso te, kozanga ekosa te, parce que mpo na mbongo bokoma bino ba esclave ya kumisa motu, parce que aza na mbongo, aza odela. Nga neti na boye naka mwana oyo Nzambe da asa pona asi na mokili, nga ndeko akolianga te, nga ndeko akosa motu nanga asa mabe te, naloba yango devant te. Nzambe onga akatela pongi na ntongo lorachou ezalaka télévision, o comprendre. So naoloba boye, nakoki noloba, mais omoni ke epesanga mpe valeur na nga te. Peut-être mobali nanga mpe akokima ngai, mais jour eza un jour na biso lelo, ata na film na film naoloba vérité. Peut-être ezali naoloba ngo na matia vie nake mama voyage, bino otikali nango na nsima bona na place na okende. Bato oyo baa bato baa bafana kwiti te, baa ba fanatique, baa bafana kwiti, baa ba fanatique te, pardon, baa bafana kwiti te, oyo bena baa ba fan, bayebi makambo nde ezala oyo batalaka mpasi bafivete oyo baoloba neti nini naoleka oyo mateka nini nakoma liboma nini naa na 35 ans d'âge. Nzambe otika yo, olâche yo, abwaka yo, parce que bo comprendre nini booluka. Omona ngai na boye, libala na ngai kufa mpona orchestre te, mobali na ngai tokabona mpona orchestre te. So tokabona, me tosala divorce, tosala divorce mpo okabona na bongo, okabona na bongo livre wana kutu ya babena na okama nde makambo. Mobali na ngai tikala omona na miso te, nde eza bo aza surpris. Alda. Bazooka. Bazooka. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Yote. Nathalie Makope. Amama. Mabe. Amama. Mabe. Amada. Amada. bino mpo na ko se détendre avec impact na idéologie yango oyo chez Djonga Nganda Taba cadre kitoko mpo na kolia mpe komela avec impact toujours oyo abongiseli bino ba spécialité ya kitoko. Boyeba ke kobanda mokolo ya mardi ti jeudi, chez Djonga Nganda Taba bafongolaka partir ya 17h ti 23h. Awa spécialité ezali nde ntaba, nde taba e olie ntaba ya moto na kwanga ya mungwele, pilipili ya kobweta, suka na feeling. Chez Djonga Nganda Taba, awa mosala esalamaka kitoko. Tuna ngai nini? Chaque week-end babengi yango weekend live, c'est-à-dire bachanteur oyo babanda kobetabeta baconcert awa mpo na kosepelisa bato. Lokola mokolo ya vendredi, tozali na Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, oyo akosepelisa bato na bakunga ya deux fois te. Oza koyoka musique, oza kolia ntaba mpe oza komela. Mpe chaque samedi, tozali na animateur ya monene ya mboka na biso Congo, CNN Alligator, bakiselaka ye calibre 12. Ye nde asepelisaka bato awa avec impact na idéologie. Mpe dimanche, sombele suka bisanga avec grand chanteur Emeli alias Demingongo, bakiselaka ye lisusu la voix qui cloche. Ye nde akarisaka bachant mpe aza kosepelisa bato na banzembo ya kitoko na ndenge ya deux fois te. Boyoki, bomoni, bondimi, adresse eza kaka se moko, na 45 rue na commune na Paris, na Romainville, 93 230, to mpe obengi na nimero oyo: plus 33 63 54 75 181. Voilà, très heureuse de vous retrouver sur Film Bona Film News de Ken Penapito Palais. C'est Laura Chou. Mawete, bébé de la presse congolaise, nalobaka vous informer, c'est notre devoir. Donc nalingaka mingi kokita na source, donc r nakitaka na source et puis nazwi information yango, topartage ensemble awa. Donc là, je dis déjà merci à ceux qui est dans la caméra, Crisco Luvandi. Eh babiye mikolo azobena boye, mikolo azobeta nde bato. Crisco Luvandi, un grand merci à toi. Donc mon invité d'aujourd'hui, je suis avec Fivette, tobetani masolo. C'est la première fois na yambe na plateau na nga, c'est la première fois aleka na Fimbu na Fimbu. Bandanga na kote Fimbu na Fimbu, mais nga na nazwi ye, c'est une sœur. Tobeta masolo, tomekana kosola, parce que barankine ya internet, nayebi te tokende yango wapi, tokende yango wapi. Eza kaka kote osomoni clash, moto mosusu komona teke toyebi bango bazalaka bien na internet e tomoni emoko baclash ya mike mike na be. Non, nazala indifférente te. Namona non, Fivette, tobeta masolo, parce que basolola kaka, on ne sait jamais. Là, je dis déjà bonjour à Formule Souka Papi le roi, la carte illimitée, bilanga ya euro, mon boss, mon boss Formule Souka Papi le roi, la carte illimitée, bilanga ya euro. Sans oublier José Ndombele Showman hier depuis HPR de Mombala, Barasta Milai Junior Musuku, prêtre leka bossa bossa, da Laetitia Olengo ya Totona Mirambo, da BBC Dumbi ya Dumbiti, da Élisée Ifaka. Tous vraiment ensemble, hein, avec Fivette à qui je dis déjà bonjour. Boni? Bonjour Laura Chou. Boni? Ouais, ça va. Ça va. Fivette, nga alingaka tobeta liso parce que bato bayebi yo déjà. Fivette, ozalaki danseuse, oyo okoti masolo. Depuis okoti masolo yango ya internet, ozomona yango ezoévolue ndeni? Bon, depuis na koti, ça va, ça va. Ma yo oyebi kaka mambo nde ezalaka. Soki oza na esprit te, oza sans esprit, banyama na balinga basalaka neti mpo bamonaka bango la, balinga basalaka neti balengisa mpo basala bandeni. Soki ekuta daya biso bafivete, oda esprit elenda dans mikuwa misisa mai, tout donc posé, donc Voilà. Donc alors Fivette, nga nayebi ozalaki une équipe nationale, ozala trop attaché avec Jaël Show, que je salue déjà. Mais na comme omona, parce que biso toa bato cop na biso ya YouTube, ya mo omona ozwi pe lien, ozotala na yo ba émission et omona ndenge ba bande wana eleka, komona ba émission ya bato mosusu, komona mo clique, otali ba émission na otala mikolo, on dirait ça va pas avec ta sœur Jaël Show. Elo nini eleka? Expliquer na biso. Non, toa bien, tozalaka na Jaël tout le temps. Na kiso na nakende, tosambelaka na place moko de Jehova, mais tellement nga na prière pa pasteur nanga Mika, nazala obligé so naza besoin na ye mpo nayebi kalaka mwana mwa kilo ya olamuka, alamuka retard, donc nayebi so nalalaka pa nde nazwi ya mpo toye prière na ntongo. Toya bien, eyaka par rapport à bato, par rapport ya mutu nde aleki peut-être na TV, alobi mpo bato ebele basepela na eloko aloba ete, tu vois. Mais nga kutu etali nga te, parce que Jael na libala na nga azalaka na ye te, ocomprendre. Olonga mobali na nga, Jael ayebi ye te. Olanda basere nanga badeline ba 2 kilo aza amona libala nanga nde ezalaka aza grande sœur nanga asala so naosala émission trop avanda wana participa parce que ayebi vie ya petite sœur na ye. Donc libala nanga Jael azala te, mobali nanga Jael ayebi ye te. Bacamarade, ba bacopine te, parce que nga ndeti camarade nanga, masa nanga na mariage nanga fo aza, parce que obia na kati mwa moke, parce que obi ke non, c'est une amie amasa no boke bosamba l'église esika moko. Sikoyo azala te na libala, oyeba mobali no te, c'est engolo. Langa abalaki, azala ye te, azali na Afrique Sud. Nabengisa doit danser, mais Jael azala te. Ayebi mpe elonga mobali no te, parce que baa bami sur Facebook. Oui, ayebi mobali nanga te, parce que mobali nanga mpe azalaka trop Facebook te. Mobali nanga mpe garçon milieu te po ayebanaki aya intel intel, non. Langa asala mange, azala na Kini te, azala da na Afrique Sud, ocomprendre? Donc ntina bala, parce que mpe WhatsApp eza nango te mpona bali na 2014, mais wana nazala pena na WhatsApp te, pike bato monaka mobali nanga oso ndeni, non. Donc c'est ça. Koloba ke nde Jael alobaki Fivete asala baba abina na concert ya Babia na Alliance, bakangai photo, batie na nini na Sampengo, mais mobali nde, non, non, non. C'est ma ozali vraiment femme mariée na Alliance, non? Oui, nazali femme mariée légalement. Mais eza nango ya solo te, parce que biso mpe toyokaki motu mosusu ayebi ndenge agéra likambo. Bato nyonso bayoki ye mosusu ebebi biso, mosusu makambo te, mosusu esepelisi yo te na nini komona ke non, babenganaki yo obinaki na podium ya Babia. Non, non, nga babengananga te. Nga mobali na ngai eza raison na, eza raison na biso moko mibale privé oyo ngai yebi, nakoloba même na télévision te. Omona soki nga azala na vérité, so likambo eza na nga abombaka te, mpo eza vie privée na nga. Oyo afinga fingi, oyo intéressé intéressé, je m'en fous, parce que c'est moi Fivette la diva femme. Donc nazala na temps ya abomba mambo ya vie na ngai te. Ata tona na télévision, mais okoloba eloko mosusu, bado comprendre ke eza bongo ou pas, eza bongo te. Ocomprendre? Ngai nasala mariage, nasala coutumier, nasala civil, nakenda na religieux te, mais nabala, bapesa biloko tout, nakenda ti na l'état, tu vois? Donc mobali na ngai oyo tokabwana na yebi biso mibale. Ngam na boya mobali na ngai, nabeta to nakoleka même na TV, aza na Kini, nakopesa mi numéro noke ebengi oluka boyanga. Eza Fivete nga bokilo na nga asala na Ngalema, so babimisa matanga Babia, ayebisa ngo tabi: "Mama, namoni baninga no badanseuse baza kuna, yo ozali te." Nga mama nga na ozala na nga na sale. Nga mobali na nga azala plein, nga mobali na nga ata taka namoni kote nga abota mwana na nga mibale na kati oyo te. Pa bokilo na nga aza à Paris, azalaki avandi boye neti tapa kama nyonso avandi, nga ati puta mokusa na bino ya bokilo na nga. Comprendre? Nabomba vie na nga te. Soki nayebaki eloko wana nakesala matanga babia mabe na ngai, nasala yango te. Ntina kende na mobali na ngai, ayebaki, azali courant ke mwasi na ngai akima matanga obina, eza bebe na obina, bato ovandi baotelemisa yo, baobinisa yo. Matanga Babia ekota nini, ekota même na Grand Lac te. Eza soki bajournal ya Grand Lac ya 2014, matanga Babia, omona matanga Babia nini na Grand Lac te. Ezalaka livre moko boye biso, eza ya magazine nini, nayebi te, eza Grand Lac te. Donc nga kuna mona pa Valérie asinga bi eyaya ye baarchive, ekanga photo nde bobina, bakanga photo nga moko, même pas biso naza babina na se kutu rumba. Sandra Lina, ngai Miss Kulibali e Lorachou, yoki kobina, mobali no ayebi te okesa eloko mo. Madame femme mariée, mobali no ayebi okesa eloko te. Yo moko na femme mariée ya église ya Shekina o to église moko ya bajep mila so ndeni. Non, nga mobali na ngai ayebi ke fête naza boye, azalaki danseuse. Mobali na nga apekisaka ngai nasala oyo motema na ngai elingi te. Alors ezalaka kaka yebaki oza femme mariée, comprendre? Donc na nde na nga nazala boye, taka mobali na nga nabala, nabala na bapiercing na nga, nga bana civile, nalata sumba, imagine, nalata robe te. Mobali na nga mzala bilamba nalata, ocomprendre? Ebika mwasi na nga aza na bagenre moko boye. Nga mobali na nga somoni boye, ondima tika mobali na nga, nga losa mobali na nga piercing, bebe olata, parce que ngai na genre na nde na boye, yoko tika nga nazala boye te, mpo amona okozi mwasi moso ndeni e bebe nga bi olata, nalati bokokilo na nga, mona five komisi mona nga bi aza jika olata boye, ocomprendre? Nakobima mese même belle sœur na nga Irène, Irène babi yanga matanga libala na nga ekufa mpona matanga Babia, aoseka makasi, parce que masolo wana kote euta, nayebi yango sukisa yango te. Akopi na ngai avant oloba likambo mosusu na télévision, faut otuna nga moko, parce que tutu basepela nango te. Bamoko te, aza contre nga parce que aza nde moto avie Rambo. Parce que nga vie Rambo, plus jamais de ma vie. Ata mokili bato baka baloti lobi, etali nga te. Pourquoi déjà? Parce que soki toyebi yo, obina mpe na baorchestre ebele, mais olingaka bobimisa. Nabina na rive droite, pa le karma pa nani, nabina pa na ye. Sikoyo to bato bako reconnaître mingi na pa Kofi. Siko pourquoi olingaka vie Rambo te? Asala o nini? Mais wana ebinga si tolobango truc ma da monotonie. Nga na sentimental te, na moto sentiment te. Nakokufa place moko boye mpo bato bamonaki na sola na motu moko patike na kombo to aza mise mo star moso nde nini alinga mpe nazwika sentiment nga nakumba ye nango. Nono, eza ngamu na boya oyo nayebi, oyo ngamu oyo naza nayebi oyo nini etinda nga na boya na vie na nga mobimba. Ocomprend, Lorachou? Tosala basentiment te, tozala basentimental te, parce que mpo na sentiment moni kosola peut-être na motu mo bobina pa na ye to bozala na relation ya bien. Non, so toza na relation ya bien, so tokabwana bien, nozala na ye problème ta mpo naloba na karama pa te. Amisien te, amisien aza mpe misi, aza leader lokola baleader nyonso te. Kombo na yebani te, aza na kombo te. Mpo naloba mabe na télévision te, ka motu mosusu. Oh, oyo bato bato balobaka ba n'importe quoi na batélévision, oyo bacommence to bacommentaire. Nasengaka kaka bino, soki oya bana basi, bape bandoka basi babina lokola babiso, botinda bango mpe kaka kuna, bozwa mpe baresultat biso tozwa. On comprend, oui. Voilà. Merci beaucoup donc Fivette. Alors selon ba jour na yo, ça se voit que non et puis ça qui au moins kanda ba propos oyo copine no Jael atenaki, mais nayebi ke bogarda ngo déjà entre la famille. Eza ku problème te. Natunaki nga avant oloba likambo, naboyi nanga te. Bapeto naosala défense mpona Fivette te. Nga nde naboyi, nazala nanga moto asala nanga défense te, po bana bandi baclash oyo na internet oyo. Namoi ta moto moto amisi moto abi ngam nakwesi Fivette aza te po atikala kozala te. Naoloba ngo, naoloba ngo pena navandi awa aa te comprendre, po nga na micro na nyama, naboye mpe na nyama, donc nalala somo elo te. Bino vraiment obeta bato, bozalaka bata makasi. Tokende so malembe malembe. Alors moi je me demande, Fivette, boweli soni na Tendresse, parce que Tendresse namonaka tosala na émission jour ken abimaka, ezalaka ya plateau moko wana. Donc tosalaka émission, tovanda na biso au calme en famille, mais namoni so ekomi baclash koto bozofinga koto yo komo travaille, bato bafingaka susu, oza incapable, incapable plutôt ya kofinga ye yo moko, okomo forme susu bato bafinga. Nga forma bato, nga afingaka bato te. Mo nga kofinga ya nature na nga te. Omoni, omoni makambo oyo ebanda etaka na seul contre tous, ocomprendre? Na nga mo na makambo tu mutu tu Fivette ozi kuna, Malika pédale ati perruque, ozi kuna nani, ozi kuna nani. J'autorise pas Malika. Oh. Afingaka déjà te na internet te, afingaka. Nani mo nabenganga? Nabenga benga biso chroniqueuse Mudasa. Chroniqueuse Mudasa, parce que oyebisa ngai Malika abengaka chroniqueuse Mudasa. Malika e na e oyo Fivette Mayamba. Hein? Donc comprendre, Tendresse nde aza wana kuna kola nde même pas. Tendresse asala théâtre, nga asala théâtre te, nga asekisa te na mangobo te. Te, Karine Mokonzi pa komosala te. Eza ba mais biso aza polyvalente. Yo mpo ozalaki danseuse, okoti na masolo wana. Eza boye, domaine nanga ezalaki mudansa, comprendre? Ezalaki mosala nanga, naza kosala, nalongi naki danseuse na ye na monde ya internet par rapport ya mambo gel. Kanda ezalaka baclash na bango, biso omonaka moninga opekisa boye te, okoti opesi conseil baapprécie. Ah, namobeke, ah, bato direction bifete travaille na nga, bato bandaka banosinga nasala nga babiloko. Nga namona na internet au niveau motema nga nde nazalaka nakoka te kofinga nango babiloko, nakoka yango te. Mais babika ko olinga koka yango te, omona yango. Tendresse nde aza boye, nayebi te vraiment. Donc bolimbisanga na ntangi nkombo na mpona kotanga mpo bato balingi alanda alanda même Tendresse te. Bato vraiment balingi te, balingi mpena te na répondre ye. Bafani na nga bakomisa fait sosa boto baye. Na yo mo bakomolinga otindaka no moto afingaka, mais yo nga tindaka mutu te, nga tindaka mutu afinga te. Nga fene na okobanda internet baloti nabenga ndeti ya omo bati na émission moko bafani kazalea oyo atindi pédé afingaka, une pédé sale, pédé, pédé sale te. Nga na bapédé solo, bapédé ya solo ya ville, bapédé solo ya malongo, bana basalon de coiffure, bapédé ya solo so misala bango bozwa pédé nango akima mbango, omona fulu so ya terrasse. Mais aleki yo, nga ayebi pédé ana te. Omongana na boye omo mpona olanda nini? Parce que azalaki moninga na nga, tobina na ye, tolia ensemble, totambola, tobeta, tosala bavie oke mpe koloba mpe na TV topenke. Oui, ya Fivette, parce que c'est ma copine. Mais mutu ayebi nga te, bapesi maloba, loba finga, sala boye, eza babêtise ya ba 2 ans. Tandis na boye alingi, alingi garde nanga, afinga nga moko. Toza besoin makambo, abenga na telefone, ayamba ngai, problème te, na apesi makambo fete na yambo na plateau eyindisa monde, comprendre? A stratège te, ofinga nga na otya oka te, po lea yo ofinga nga. Tandis wana bacancer makasi, nga cancer ezalaka nde na nduta wana, cancer makasi. Taka mèche wana nango ya 2800 na motu oyo nga atya te. Nakanga mèche te, nataka baperruque mpe baperruque ya nini ya bakabelo, comprendre? Tendresse aza sans adresse, Tendresse aza mobali te. Moso bapose pose koma avese likolo ya Tendresse, ocomprendre? Ngai na boye, ye ndenge aza wana apomba nga mpe na apomba ya moto abitumba, nga mpe moto abitumba. Donc veut dire que na osengaka ngai na bapanzela so mpo kotinda kofinga, mpo mokolo moto amona nga na oleka na plateau. Tendresse, yo omoni nga jamais de ma vie nalinga na garde nini na nga, bande na nga na bafan na nga. Internet eza église te, elorachou eya so moto afingi oyo atie, totie, alobi, tolobi, mais ekoma anotie te, parce que ebebisa comment balobaka, ebebisa lo CV na yo. Ekoma na pokoti na bagenre oyaki boye te, nayaki boye te, mais bangi bakoma, nangi nakoma, balingi nakoma boye te, omona. Donc tant oyo mpena botika bino kosangisa bato, botika bino kobenga bato mpona kombala Diva FM. Donc so olingi ozwa makambo, yaka no kaka na plateau na elokasha yo, bobenga no nga na oyamba na ngai yo na nsima nango, na koyo nango te, parce que nayebi ke monde yango tolielaka. Donc eza stratégie na bino bona baza bavie na mokolo, mais site oyo ya mare eve basolution naka impoli mo niveau na manke nanga, bino boregrete naboya nanga, parce que bosolola bien nanga. Donc nayebisa Kene, c'est mon vieux depuis plutôt pas le oyo ya Nzodo TV ya internet te. Ken mpena wana ozomona wana, c'est mon vieux à moi. Mais nayebi se nabenganga bi Ken. Nga kotikala jamais naleka télévision na manque, c'est impossible. Ata babi na nga sala, na osala yango te, na osala te. Balo otie tika ke bato baleka bafinga nga na site. Non, ayesanga fete nangi kuna ekoso na baclash oyo te. Taka ke napekisanga, abi tika yango, ayoko te. Nakata moke, edérangeaka so ndeti par exemple yo ndenge oye obike non, Tendresse aofinga yo na site na bango, aleki na fimbu na fimbu, afingi yo mpe, ndenge oyo répondre peut-être na fimbu na fimbu, on dirait ezodéranger, edérangeaka. Donc so moto afingi yo na site wana, motu mosusu mo aleka wana, eza su te. Neti site na bango, mamulu basala, mamulu bakamara na ngai, so bafinga mpe nakoleka te, nakoboya na ngai mpe, parce que bofinga na site na bino, bosala na ngai babilo mo boye ezanga sens. Po akosite tosola yo, asinga na boye, nakolinga moto afinga na site na nga na nde nazala motema natako babilo kosa mbongo pour l'argent, c'est rien. Nalinga nanga te oyo navandi boye, moto afinga jali na site na nasala, naboya yango. Oyo afinga eleke cukari, naboya na plateau na site, naolinga yango te. Bala oti lobi, naolinga yango te, mpo namona nga azalaka na bango. Comment nakotikala balinga afinga bango na site nga ata kudu mpo na mbongo yango? Boloko oyeboma biso nde mbongo bavie, parce que bino soki ozwa salaire ba 100 $, ye émission 100 $, parce que nga azwa bongo te. Ocomprendre? Na cour de grand, nga azwa bongo te, mpo na se cautionne. Lelo navanda nde na Fivete boye, mpe kombo Fivete eke ya blague te. So na ndenge mpe nga nalingi naloba, bato kaka batendance yaya sala nkombo na nde na ocrée base na yo, ocrée mpe base no, mpo nga na nsima ya nono nde na die mpe na nsima ya nono nde na Fivete. Fivete nga moko nakoti guerre ya nono, bato tu bapuku bafumi bampesa babina madusu tu eh mais bokomaka te, parce que c'est moi la divin femme, madame Gucci. Oza Gucci na makoto natala te sans Gucci. Olanda Lorachou. Donc basala babase na bango, bacréer au moins pede na ozwi Tendresse mosusu kutu luka su mosusu ka ya salite bongo, elongi mabe bongo, lèvre oyo bino bofinga nayesa bino mibale oyo bayebi tiltarela lèvre oyo nde baseka bino monoko oyo botunaka bisika na wuta. Ayesa bino mosala esala te, na oloba mpesi na wuta te. Parce que kouta botunaka bisika na sukela, ayesa bino mosala nasala na lèvre, monoko mosala esala. Seigneur, ah baboye. Alors voilà, nauti oyoka comment nabi mutu ata Tendresse kombo mpe Nzambe. Fivette, otangi kombo ya Nono Badiamant, bapropos oyo oyepa tenaki une émission, atanga mo mpe personnellement esepelisaki nga te, esepelisaki mpe vie na okende mpiana te, pareil esepesaki mpe manike te. Mais tomoni yo okoti guerre na yo te kaka boye, parce que Nono Badiamant aza soki sere na yo, toyoki barumeur atindelaki koso mbongo mpo finga. Atindelanga mbongo nafinga te, atindelanga mbongo nafinga mpo wana singa kote koya nono nayebi te. Comprendre yo obina na Quartier Latin, ke na bina kuna koniki abina, bato tu baoleka babina kuna, bavanda balia na ye, balali na place moko. Po boya oloba pourquoi, boloba pourquoi? Nga na sentimental te, nga na sentimental te. Ocomprendre? Ata mobali obimi, osali ne kaka 2 semaines, bokabana, azali kaka mobali nao. Ata bosali 3 jours, bobimi, azali kaka mobali, mpo bobimi boyebani mitakala. Ocomprendre affaire yango? Donc oyebi ke koto azalaka na mwa boye, mwa boye, mwa boye, mwa boye, so ati liloba oloba, parce que mpo ozalaka na ye bole, moto aloba makambo na ye oyo ayebi, oyo amona, azoloba. Yo kasi tuna na boye, bobeta lisolo Nono Badiama atindenge moya, Nono Badiama atindenge mbongo. Madame ala patron bona osala mosala ofele la meka petite sœur nango aoloba mpe fumela amela mwa jus, alingaka mpe tioko mingi, alingaka mpe aspect mingi, mpona tindela te mwa quelque chose, batindelanga baeuro, mais mpo nafinga te. Neti nga nakofinga moto mpona nakotina, nakotinanga te. Finga alinga ku nafinga te, abomaka ku moto efeti kofinga te. Koya ya tika ko, tika ko, tika ko, tika ko. Bada soso tu baoleka, baoloba, bato baoloba na kasete motema bango bayebi atosaka assemblée yeye tolobaka so nani aleka na te nokota. Pourquoi lelo tour ota émission sandalina, ota émission ya sa, otaki yango te? Pourquoi lelaki? Toza basentimental te, mpasi ekosa biso te, kozanga ekosa te, parce que mpo na mbongo bokanga bino baesclave ya kumisa motu, parce que aza na mbongo, aza odela. Nga neti na boye naka mwana oyo Nzambe da asa pona asi na mokili. Nga ndeko akolianga te, nga ndeko akosa motu nanga asa mabe te. Naloba yango devant te, Nzambe onga akatela pongi na ntongo. Lorachou ezalaka télévision, ocomprendre? So naoloba boye, nakoki noloba, mais omoni ke epesanga mpe valeur na nga te. Peut-être mobali nanga mpe akokima ngai, mais jour eza un jour na biso lelo, ata na film na film naoloba vérité. Peut-être ezali naoloba ngo na matia vie nake mama voyage, bino otikali nango na nsima bona na place na okende. Bocomprendre que pourquoi Fivete alobaka, ocomprendre? Bocomprendre que pourquoi bato oyo baa bato baa bafana kwiti te, baa bafanatique, baa bafana kwiti, baa bafanatique te, pardon, baa bafana kwiti te, oyo bena baa bafane, bayebi makambo nde ezalaka, oyo batalaka mpasi baFivete oyo baoloba neti nini naoleka oyo mateka nini nakoma liboma nini. Naa na 35 ans d'âge, 35 ans abana misiki pa temple na matete, na wenza matete ana pena bamesa ya boye pa temple na ntongo boye, basengi bango fufu, loso, madesu, wili, baosangitela bango. 35 ans d'âge, mais aobina amu eloko kosala na vie te. Badanseuse ebele oyo balonga na orchestre na lelo, omoni bango na nzela olela, me babanga na bango koloba na TV, babanga. Biso tama toza na Nzambe na Yesu ya longo, asalaka kaka mosala mpona mwa informa du fond. Nga kovanda te, moto asangeli ota nzoba, n'importe quoi. Nakoleka pe te na TV nde na boye. Quel sentiment ya nini? Nini azofinga? Azofinga na monoko, na motema yebi ayi mo abengai nini. Namoni oye na longo yaya, makambo tozomona kuna, mamona moto ana asala ya biso yaya, mais pasi ezongisa lisusu kuna. Abima avocat du diable. Nzambe otika yo, olâche yo, abwaka yo, parce que bocomprendre nini booluka. Omona eh, ngai na boye, libala na ngai ekufa mpona orchestre te. Mobali na ngai tokabona mpona orchestre te. So tokabona, me tosala divorce, tosala divorce mpo okabona na bongo, okabona na bongo. Livre wana kutu ya babena na okama nde makambo. Mobali na ngai tikala omona na miso te, nde eza bo aza surpris, amona nango te. Fivette, apparemment bozalaka na kanda ya place bouta pa ya vieux Rambo. Nga navandi hermona, selon badire na yo, na mipose baquestion na bikena. Boza bana mike te, boya mikolo, bamère de famille, boya na bana. Ere baosala bino mabe, pourquoi pas kolongwa mbala moko, soit koyebi koloba vérité? Mais bovandi, bozalaka aka so bolongwe, bokoma oloba mabe ya moto wana, motaka quelque part ezosala bien te. Bisika yo osouffrir, oyebi kozwa mwa différent place wana. Lorasho afutama mwa awa, so nake wapi, na oke wapi, na salaire, nazwaka mwa salaire mwa 50. So natiki yango, na oke wapi? Tosala kaka yo osili biso, tosala yango, tosala yango na pasi ti ya na mobali biso okobima ye te. Melobika so natiki ye 10 dollar ana ekei na olia nini? Naosala yango kaka parce que nazangi. Ocomprendre? So naa nango na osadi osika papa nanga, so azalaki papa nanga, azalaki soki ezalaki ingénieur mo to architecte mo, so azalaki mutu. Nga papa nanga aza militaire, simple soda. Mama nanga simple commerçante, akende na Braza kokatisa, koluka mbongo, koteka maputa na ye. Lelo bakoma finga mama nanga ndumba. Omona so azalaki mwana wana, abotami na bonne famille, ke famille mpena ke baparent na nde bana mwa bakola lelo, baoke bapoto, batop modèle, baosona na bariana na banani ana ntango keloko azota mwa bina te, po asa kuti yango babongiseli nga, babongisi yango elo te na moki na force nga mona propre fond nasala nini? Omona okoma bisika soki danger eza, mais soki na danger kuna nde bato bazwaka, nasala nini? Bato badina mabula badiama ndeni kuna, diama baotimola timo, diama ezala mabula po aluka pasi asani, mpo alukaka azwaka diama mposa nini esunga ye. Mais nazwi yango na difficulté, na pasi. Eloka pasi, eloka malamu ezalaka na pasi, oyo malamu ezalaka na pasi, mais suka nango Nzambe mwa ayebi. Ngai nakoleka nga plateau, navanda nano banga makambo omoni boye, omoni boni boye, natina lobaki koma monotonie, nalobaka na nga yango te. Mais bato bacomprenaka Fivette alobaka boye, ti mona alobaka boye, eza pourquoi ya bafana mosusu babenganga na telefone. Fivette naexpliquaka bango na telefone, aleli likolo babotenga biyoka sikoyo yo bete baninga lisolo, bacomprendre mpo ani Fivette alobaka oyo nalobi no nabombi eloo te. Omona esi nakozala na place moko, mais lesi oyo basala yango, nga mpe basalanga te. Onga mpe basala oyo yango, yo mpe nga basalanga te, po to étoile nde moko te. Ocomprendre? Étoile no yango te ya pa na nga, yanga mpe te, yango eza pa na lesi. Bamona bango lokola mai, me nga bamona lokola angelu. Donc angelu mpo sikoyo basalela étoile na nga, parce que bana besoin nango. Ocomprendre? Donc nalobaka makambo na ntina, parce que kaka bafani so batala ngai, bato babona film na film. Nalobaka makambo na ntina, nala makambo na motema, nazalaka na makambo na motema na nga, nakosa te. So nakosaka, pourquoi naloba? Na inventaka, nasala ta accident, nakufa na nzela na mwana te. So nga nayaka na TV, navanda mpona besa répression. Moto moko aza père de famille, nasala basentimental, nasala sentiment moko boye. Nga na nde natambola, nde namata na bamoto na mpona na voiture te, da baboto na voiture bateka mpa mobali, nde nakenda na bamoto, nde namata na batransport. Bokasa ke nakufi mpa kosela moto mosu. Naza innocente. Nzambe nanga, un jour naloba yango otelema, bopesanga kaka raison kaka awa na sa moyo. Alors sikoyo Five, yo na part na olingi barécompense ya mosusu na voyage ya Europe, après avoir kobinela motu, basombela lopangu quoi? Parce que ere déjà na moto osala na part neti nga na film na mpi boye, nazala na mayeleke na moke, nazwaka fo nasalaka boye boye. Oyo ezaka eloko nakozala te, nakokóma na place nanga mosusu, mai nayebi kendo nabimaki mpe nazalaki nango. Kozalaki na mposa barécompense yo na Non, barécompense nga na nini? Asala nini kuna? Nana kosa kuna na sinya. Ezaka obini ya déjà, otika obina moitié ni oservaki mpe na orchestre. Eza kaka makambo selon ke bisika owuti, otali beti owuti na makambo nondo ozomona, omonake makambo omona kuna ezaka oyo evandeli oka na motema. Barécompense nga nini yaya? Récompense malamu ezalaka pa ye mo Nzambe moto récompense na bato, po nyonso wana alalaka te, amonaka nyonso elekaka ate. Eloko eza na sali libanga molili, azalaka zoba te. Omona moto akufi, e Nzambe otiki mpo na permettre mpo yebile pourquoi omona. Donc na récompense nga na eloko te, mpo esalanga eloko te. Na regrettaka nde kutu fale mpa Nzambe alekisela nga nzela oyo nalekaki. Fale alukanga ata nzela mosusu, ata alekisanga ata mosala oyo nayeba yango ta avant, peut-être nga osunganga na bandenge mosusu olanda. Donc yango wana récompense eloko nini wana osenga biso? Tona biso bato mai na makila, biso tokokufa na biso, tout est vanité. Oyo osala bato na mokili lelo, lobi nango oyebi kaka koto nini, oyebi lobi nini oyo Nzambe aolakisa. Mpo ezaka video baolakisa mpena ono osala bato, omoni, omoni, omoni yango, omoni. Nga azalaka nango baréseau, baosala baninga mabe, nasala baninga mpasi. Lokasu nga anyokami na mosala oyo loyo, baofinga nga, baoloba n'importe quoi nini. Lenga aza kokota kote bango, lenga nakota nga mo bisika babengaka nga, bo bando ozala te na mosala kobina, c'est ça? Mais naoloba ngo na masha bamote, nga masha bamote, nabanga mpe lote, naoloba ngo te elora chou, parce que nga nobenga na okende nga mona nokende na motu te, kende otika nga accompagne nga te. Kisi place ya nini? Lero ye aza kokende comprendre basi, naoloba mpona koyeba te, parce que nga mobali nanga tala bémission oyo, so naoloba mpenza po oclashaka mpe bato, mobali yango kaka atalaka. Atala kaka mpe dasa mesa mpo otala yango, malobaka kaka mpo na mwasi na ye. Eya bokende mosusu bamona bino bato bokende kolanda nga avanda na bato e navandi na mobali e mobali nanga, excuse nga parce que eza bémission, navandi na mobali, aloba nanga abia e camarade moko aleka na lemba na danse kaka orchestre wana, asinga abina nga e orchestre eh, petit abina nga abenga eh, abenga na beti kara pa moni nga te. Nga so ozalaki so oyebi no nga te, nazindisi na nga nabona nga oloba eh, nabomba na nga so oyebi nga nde na bia lesi na wanga na nga mpe sikoyo garçon nga mona nga aleki fi yanga abengi etabaka motu mo abengi etel boni bianga so na moni na bari nango fina te fa pa mona nga te aleki po mobali nga yeba te nazala kobina, asinga bina mama moko bisa bi eh ozali danse ezalaka ya vie wana vie nini abi eh abi eh eh bapeti oyo pardon, nga mpena nde na boye ata na ndoto nakolinga danse orchestre wana te. Eda tobima mobali na nga, ocomprendre nga kani nayoka eh nga moko kani nayoka masolo mpe nde namona masolo ebetama nde nazala bapoto, nayoka nde bato baloba bapeti nde baloba baviana so bamei bakuti nde babeta masolo badanse ezala na eh jamais nalela na motema loashu navandi kaka nye. Mais jour mwa mbala namona photo na nga ya scène na danse na telefone o nenga bilipasa na nga ofeti nga binga te nga azala bo nawangani nga, ocomprendre fe ezala esengo mo eza esengo te, fe ezala esengo eza esengo te. Yo asinga nde naza boye nde navandaka nanga boye fi pauvre boye na lelo okokanga mpe moto asambela nga te na vie navanda nanga nano crase nano loba bamakambo ezanga motu na makolo nano okotaka na babiloko mosusu nga kota na profondeur te. Bana no babeta mabeta masolo bakala oyo bamona nde moi bazonga nango soki epesa baméchant po eza te baméchant nde ezongisaka bango baya oloba, ocomprendre neti nga nde naza boye na vai nanga boye vie na ngai nasi napesa na maboko ya Nzambe yaka par rapport ya internet. Moto akovanda nini te mpo ngai navandaka babato naka motema so ngai moto afinga nga te, ata mobali nanga olekela nga maloba likolo te naka pena. Donc so oleke nga 2 3 mono obeta no nga eza motema mo misiki okopa lorashu. Donc na sens wana nayaka a te mpo na osala ba n'importe quoi, navanda na plateau te mpo na osala basentiment. Tendance naza boye abino na orchestre te, danse azalaka danseuse te, ayebi te. Mosala ya chroniqueuse nini esangisi? Esangisi biso. Soki aza mwana mwasi ayebi monde ya musique, so babima na bamusicien, so ayebi mpena bamusicien solo ya sango ya kombo, so abeta na bango, seke vi na ye eza mabe, faluka Nzambe. So babeta bamusicien, beta beta bamusicien bamunzanzamba, donc asala mpe kaka na ndenge ya oluka no Nzambe. Ben oui, mposa ye menga fivete omona nga boye te sa Nzambe nga na omona te. Lelo nga baofinga nga bapota te makolo ya fi basika nga azaka fi ya mini, fi ya boxer, fi ya caleçon na kala meme nga avanda bola tombo lokolo mituka eleka nga aza mwasa bamusicien kotanga na télévision te, mwasa bamusicien, mwasa baleader olanda. Mais leader moko mpena akenda mpena na studio nde babengai mpena paka pa président ya biso ayebisa bido oyo lo mpena nayebi te mpena. Donc dans eza na mbinga aza na kalembelembe wana, donc yo mpena na ye nini o te, donc yo mpena ebike mwana wana mpena azala momi nanga oyo nakota te devant te Nzambe akokanga likolo nakufa bakunda nakota nsa mabele olanda misien nabenganga na wileki nalela esinga binanga ah babengaka président ya bino na bi yo ozala mwasi na ye nga babenga bi wi ayebisi nga mpena bongo akauka lokola kizenga bia mwambala na cwa akende azonga nsima te atala te atala nsima te ministre aki musicien nga na tika bina mena novandi kaka mapa toke Gabon toke na voyage nabetele porte passeport nanga namona ngo nayebetele porte président e président e passeport na ngai eza ya pango afunga porte oluka bongo banga bolina te yo tenga minga voyage oli nango okimanga nga ndoki okokota te nga nakoti wapi na osenga passeport nanga oyo nalali aire moko ali kuta kuta pembeni te oka na ndoki. Wana aobanga yo. Azobanga nga so bebisika na wuta monga yoka na yo bebisa ye makambo na ye loka batindi nga meme amemi nga voyage omona amemi teke yebika outi na orchestre na nga babonheur mosusu bino bamoni mpasi na mwa esengo moko boye mwa place moko ekende nasenga yo okende mpo ozata mwa moke obenda esala okaa bien mpo aza reconnaissant vie wana le mpo tokozala boye omona mpe atali bano bamona mpasi na nga abenga fivete nde eza boye cope mo eza boye boye tokei olanda abima kusi na Dubai badanseuse azalaka te ata badanseuse kusi auta kuna ata badanseuse nde bamona mpasi na ye to bamasa tosololaka yaya atosala nini to tolobi andima na bango biso tosala nini yaya totikaka bango baoloba wana lelo balekaka bafingaka lere bafingaka mo so azongi kuna esoparada biso po mpasi ezongi so lisusu kuna mais so ofingaki okapana faire yango yango wana. Ngai na boye tant que mwana Nzambe, mwana mika na kati ya pongi chaque 6 heures depuis na longa soki aneni na nde nabalaki na libala soki kufa mpeka mpo na nzela wana nayebi te soki ekufaka mpo na makambo oyo ngai nayebi te mpo na motema mokusu mobali nanga supportaka nga te. Ayebi mosusu mosusu oza dur. Mobali mpe akoka dire wana te, mpo mobali nanga aza motu mo alobaka te, aza kaka na parence moko mona eh, bato ya calme, aza te koka mibali oyo bazalaka milashi mboki te, masanga te, loto. Azalaki mwasi mo boye chaud, o comprendre? Oyo bato babi mpe kaka niveau na yo mwasi lelelelele, luka ba raison. Ndesa micho azalaka na poto, mabota na Kinshasa. Soki oyebisa nga wana, obotaka na Kinshasa, ivana na France na Reims, nga obotisa nga bana na kini nada na Kevin na Kitana, deux papa, hein, deux pères, nabota bango na deux pères. Ayo mpe balinga susu yesu na Kinshasa, moko susu, misato, mibale, misato ke poto ndeni mbongo ebele bato. Internet boaka deux personnes, bolobaka bavéritable, oyaka obota na de bana nde Manike mpe aloba ye mpe abota na ye bana na ye na bapapa misato. Donc bozaka dérange nango te? Edérange nga mpo ani? Kevin na papa na ye, Kitana na papa na ye, ndaki ezala papa mibale, tata na olinga mwana tapesa mwana na ye. Naoloba vérité, Kevin aboti na age ya 16, Kevin aboti na age ya mokie. Kevin aboti na mobali na ngai ya bomwana, ya kokola boye, ya lisano, tokola ensemble na yolo, tokola place moko nde toyobota mwana biso. Taka kesi na Kevin na bango fete baninga yango te, bongo azalaki na kola na mwa baloyenge kalenga bina bobina te, me nalingaka baloyenge balanda bacamarade aloyenge Fivete boye, bandima te, bandima mwana nga la abotama na bango. Vérité olanda. Alors nini epusaka osiko obina avant toshite? Kasi nini epusanga na bina, Loashu? Nini epusanga na bina? Eza kaka destin yango te, eloko moko boye. Nga soki nazalaki fio, natangaki baclasse na nga, ake bauniversité, nazalaki baclasse na nga, nazwi badiplôme d'état na nga, nazwi banini na nga. Donc eluka mosala na biro na osala, parce nazalaka mayele, naloba français bien, natangaka bien, nakoma bien, okosa tomata baavion te, ye moko ozo remplir formulaire na yo, oke na ambassade, osoli makambo na yo, oke kuna na faire te, tozwa passeport nyonso yo moko. So bokoma te, botanga te, ozwa ndeni, ocomprendre bagage ya nango. Mais eloko ezanga ye biso kaka bakoki baparent bapossibilité. Nga na fille pauvre, naluka vie na nga moko, appui na nga ezalaka kaka Nzambe, ocomprendre? Appui na nga ezalaka Nzambe. Eso ya papa na nga moto osala bana baninga mabe, na oloba papa non, non, non. Bon, moto ana intérêt mwana neti papa na nga balinga basanga mabe te, neti mpe kuna balinga bana bango basala bana mabe te. Donc moto aprotege oyo ya ye, neti nga mpe na protege ya Kevin na nga, na kitani na nga, mais ndimi teke Kevin na nga protege mwana moninga, ocomprendre? Parce que mwana nga danger ezali, mama kokende kuna te, papa kokende te, danger ezali. Mais mosusu atikela mwana danger. Donc motu na moto alingaka kaka oyo aye azala bien. La vie, c'est comme ça. Donc ngai na boye, nalika na télévision te mpo na ofinga, nalika na télévision te mpo na oloba n'importe quoi, mpo na odéstabiliser motu mo boye aza grand tama, aza na bakombo. Non, eza parcours ya vie na ngai, esengaki ezala bongo. Mais na ngai moso nayebaki un jour ke parcours ya vie yango esengaki ezala na modèle oyo ngai namonaka na ngai, naleka yango te. Alors avant na chuter na question, avant na chuter na poser question suka, lelo ekomi kaka tout le monde na internet ke soki ngai nakutani na kobeta, bozalaka kaka makasi, bobetaka kaka bato, ezalaka nao nini yango? Mpo nini te bokolobaka ke non, tokosisa, tosilani mpe kaka na Nzambe, ekomaka ke non, so motu mobe nakobeta, mais so bokutani mpe apparemment bobundaka na bino te? Neti ngai na nabundaka na nga, so beno osukisi nga motema na obunda na nga. Mosu aloba ya télévision, micro, caméra, lero ofinga moto aza te, oloba moto aza te, mais lero amoni abatama, akokami mabe kaka. Peut-être biso omona moto amona oteko mpe na Juliette si akati yo eta yo oloka dasi akei, mais mpena na makofi mpena boto otelema. A Fivete ozwango boka na mabele te, na mpeza 5 6 kilo, 5 6 kilo, nabotama na 2 kilo 800, ocomprendre yango? Nga pratika naka sportif, nakosa yango te, na sportif, sportif abundaka te. Nakobunda basportif ebele na internet. Mosusu mpe eza ya lokuta, eza mpe ya solo. Bamona nga pratika balingana, nakotunanga bamaître nanga baza na lita, naza lite, nasala lich, bamaître nanga bapesanga banini, baza na ebele, bamaître Sandoka baza wana, nasala mosala epa na bango, omona. Mais nakolinga te nano tema kobunda na yeso peut-être baka na tv na obunda na dignité na nga mpe nakotema nabunda na baba te quand même. Nakolinga mpe na force ozombilanga mpo okoti otubika boso na kufu, omona olobaka neti ngai nakotema, nakotema susu te, bake naobeta yo ya bakana leke eyaka mpo koloba pene ya nature na ngai te. Ya mosusu anzo oloba a okoke te, oyo pene oyo alongi na oloba, parce que biso adimita mikuse oyo koloba pene ezalaka. Mais mponga akima likukuma, nga naloba mbango parce que nakima likukuma. Papa nanga bosinga aza likukuma makasi, mwana nga Kevin akanda mokuse kaka lokola nga, alikukuma makasi, akoka koloba te. Parce que nga nasota yango mpona yo, naloba mbango mpo likukuma ekanganga te na sens wana. Donc merci beaucoup, Fivette. Alors mot de la fin, remerciement, dédicace na bato balandi na film na film. Ah ouais, mot de la fin na ngai eza te, parce que toyamba na lisusu taka sisi. Ken par rapport à émission, oui. Par rapport à émission, napesi to mauvais Ken Pia na bambote ebele, merci, parce que abengaka Fivette oleka mpo na respect na ye, c'est mon vieux. Po émission bino naboya bémission aolinga nanga te, parce que kolekaleka na mpe ekitisa valeur onosala besoin atalama, asa bavi bakituna plateau epesaka kanda. Donc yango wana omoni ke naoboya. Bambote ebele na masa na ngai Nanu Kakila depuis Paris wana, bafan na Fivette balinganga, ma copine chérie na yo moko Lorachou, nabosani te na Margeline Kaninda, donc depuis Mboka kwa Bundes donc euh, na BBC Zola de Bundes, BBC Zola de Bundes na ya Anto Bolaki, Anto Bolakisa, récemment pour na ba diamant, ya AC Milan, eh, Claudine Bolumbu, ya AC Milan Claudine Bolumbu, ya, ya Mimi la japonaise na masa nanga Niclette Mayaz veut dire que Niclette Mayaz yanga moko ya palais na bosani te na bato tout oyo bolingaka la diva nga mpe nalingaka bino na bosani te ya mon fils Kevin Nguta bosani te Beni eh, Beni Kapinga autrement dit que ba Anya Beni eh, Beni Kapinga toi Magui Dembo donc bafani nanga to bolingaka nga alingaka bon Edwige euh, Edwige Kubadika ya papa Sam femme sociale na kati ya Kenya wana Rachel Lengo ya ya Jojo Sereng Fanny Bosawa ya Djoko Kakons dutu bolingaka nga mpe nalingaka bino na Jael Show ma copine na Leketchou Kevin Panda na Karine Mokonzi trois fois baronne na Afi Laurent na Cynthia Wadol équipe nationale eza nango kaka ba ouais ouais équipe nationale eza nango en forme kaka ba voyage nde ezalaka na Chris de Poulet na DS Elonga ma copine donc na Valérie Lito ya Balito Janine Nsonga na mwana moto peut-être aza mowumbu te na ba danseuse tout donc euh, ba fans bomoni ke naoloba boye eza ba clash kaka nde ezalaka nakovanda mpe baba te parce que bazo déstabiliser nde réputation na nga na masali parce que bavérité ozo neti na mito tendance ozwa pede moko ya salite otindi afinganga mpo okofinganga mpe yo mona plateau mpo oza mwa propre na genre garçon na elle est trop sale okotinda afinganga te hmm? bazwa pede moko ya classe ya voiture bakoye babu baprene tepis bagelor vip ozwa pede moko ya danger lor ofinganga te be o peda solo ofinganga bale baya l'infini noyebi mpenake o peda solo ozanga pede moko fulu nayebi eku meme pas so mpe doni ye so mpe na chapeau lokola chapeau lokola nzungu ye na comprendre te pourquoi osala biloko ya bongo vandaka na plateau yo moko yaya ozwi kaka micro obandi koclashe mpa na nga mpe na oyaka epa na yo so mpe naboni yo te ah napesi makambo te na so mpo na miso ndima na yoka eza la diva tosana bino kezanga shekina muzika autrement dit shekina bambote ebele na yo donc bambote ebele na bafani na biso tout na bosabone kaka kuna na nini babike napesi ya soise de guerre mbote anniversaire ya mwana ye eza awa lede motema papa gino donc bambote ebele na bino nyonso voilà merci beaucoup Fivette alors euh, merci na ba abonné Jessica Solomon voilà. mwana soise de guerre babi la grande dame soise de guerre babi na madame na eh, lopango mpena monene kuna na nini na gb na moni étage na gangi Yveline Kamalo mpe je te salue aussi voilà merci beaucoup euh, Stella Fivette donc euh, euh, moi je vous dirais de s'abonner massivement sur Fimbu na Fimbu News vous a décidé donc euh, Stella Fivette obeti masolo na ye tosololi bao bakose sentir lésé en tout cas euh, conseil euh, ezalaka esalaka mpe bien donc olingi émission aimé partager euh, oza mpe na suggestion numéro na ngai ezalaka ja wana obengi boyebi mpe numéro ya fivette opesi suggestion ekosala vraiment bien là je dis bonjour là déjà je dis plutôt un grand merci na formule asuka papi le roi la carte illimitée bilanga ya héros ah, donc euh, mon boss un grand merci na da bi mikolo ba da donc da Laetitia Olengo ya Toto na Mirambo da Élysée Ifaka sans oublier da BBC Dumbi ya Doudou Mbisi donc wana basi Njambe j'insiste BBC Dumbi ya Doudou Mbisi wana ba da donc mikolo tobenga bango kaka ba da en tout cas ba oyo balingaka Laura Chou naza wana pona bino vous êtes tellement nombreux merci na bon encouragement na bino et ça la bien donc on est toujours là pour vous servir un grand merci et moi je vous, je vous adore bisous bye Alda.